Kinshasa eh, eh. Mabala tokobalaka na mokili. Ngai nabeli nabeli bolingo mama, ngai nalangwe lisusu lamulwe. Ngai nalapaki ndai mokolo nabalaki, nakozwa lisusu te bakrize ya lamu. Na prete serment epai ya mama, bolingo nazwi ye nde mobesu. Show bino nyonso bozalaka fidèle na site oyo. En tout cas, napesi bino mbote bisika bozali. Oyo ezali bongo émission na bino, Mbetu ya Libala, émission oyo ebombelaka bino eloko te, oyo elobelaka bino bavérité, oyo elakisa bino ndenge nini papa akoki kozala na mama, lolenge nini mama mpe okoki kozala na papa. Lelo namemeli bino sujet ya kitoko. Ka nde tobiki tolambela bino biloko ya bien oyo esalaka bolia mpo botonda mpe bien, bozala bien vraiment, bozala na esengo. Yango na babi papa fo bengaka déjà mama vanda na mpo makambo yango babi ebandi, balobi makambo yango ebandi. Donc eza somo. Namemi bino sujet ya kitoko oyo ekosepelisa bino: bibakabaka. Mpo na nini bibakabaka? Tozomona bapratique yani ekomi ebele pa bafille to mosu akoluka kobaka mbonzi-mbonzi, bazobaka elengi-elengi, bazobaka bakasa tomate o ngai ngai mpo ebenda baperte blanche, mpo kuna koma sec. Babi ntango nzete ya liboka ekoya kokota na kati ya liboka, aya kokute lokola abetani na baekipe ya makasi te, nzoka abeta da na Barcelone. Donc sikoyo yango tolobi: est ce que bapratique wana eza malamu to mabe? Babiloko wana, est ce que eza na bainconvénient te? Yango nakozala lelo nga moko te, naza na bainvité na nga mibale. Naza na mama Magi, naza mpe na mama Gisèle. En tout cas, tokosolola mpenza likambo yango na bango, toyeba est ce que bibakabaka wana, bapratique wana eza malamu to mabe. Bonjour mama Magi. Bonjour mama Nicole. Santé eza bien? En tout cas, merci, nasepeli na ndenge orépondre na invitation na nga. Naza mpe na mopanzi na nga, naza mpe na mama Gisèle Bumbwa. Bonjour mama Gisèle Bumbwa. Bonjour. Ah, bozizo. En tout cas, merci, esengo mingi mpenza ya kozala na yo na plateau na ngai. Nalingi topartage eloko moko kote na biso to babi mpenza mbonzi-mbonzi epandi bor, mbonzi-mbonzi epandi bor. Mwa mwasi moko tozali ne kaka kote moko, mobali na voyageaka, akendaki Mbandaka. Ntango ake Mbandaka, ye na nsima atikali kobulisa. Donc ntango azobulisa ye, mobali aya kobenga ye, asa bino ndenge eza bongo, bientôt nazoya. Tellement amoni eke so mpe aza esu kitoko te, so mpe nini, aye ake kaka na bawenze kaka nde ezalaka, tosomba mbonzimbonzi. Azwi mbonzimbonzi, abaki wapi? Na liboka na biso basi, mpo lokola papa azoya, ntango akotya motu te, amoni eloko asalaki eloko te, nzoka abeta na baekipe ya minene, beta na Barcelone, banini banini, même bakoka kotambola. Sikoyo mama Magi, nayebi te, est ce que bapratique ya bongo eza malamu to mabe? Komona nde basi bazwa bakomi kobaka bibakabaka, akobaka mbonzi-mbonzi, akobaka ngai, akobaka mbonzi-mbonzi ya kozwa ngai ngai kotia na se mpo ebenda perte blanche nyonso, mpo ntongo papa koya kokota, donc azala mpenza kali. Nayebi te, bapratique ya bongo eza malamu to mabe, mama? Mpo ngai ngai wana nde ebendaka perte blanche wana. Mama Magi, explique nga nano. Mwasi kozala na basoif ebele mpo masanga mpe ebebisaka mwasi. Mwasi esa komela masanga. Kisi na biso wana donc liboso eza malamu te. Oyo ndenge mponi bokotelaka kisi ya mondele, bon, ya biso moko mpenza oyo bakoko basala? Bon, ngai, bon, nabaka mpenza, nabaka nanu te. Ezala mondele, ezala bakoko, nabaka po nga moko na nde naza mpe nazalaka na liboso monene. Soso na biso nabaka nafuta nana balèvre minene. Babi eza ya koyinda. En tout cas, jamais tokoki kocontinue émission boye sans que na remercie bato basali. Babi kotidenge, babi il faut zala, il faut kotiaka kaka. Donc wumela. Donc so bomonanga na obima boye, babi donc eza ye moko ingénieur, nabosi ete ingénieur, donc ingénieur Jean Paul bisika ozali. Donc napesi yo bambote ebele bisika ozali. Donc équipe technique nyonso ya Congo TV Show, nabosani bino te, napesi bino bambote. En tout cas, faut bowumela, bozalazalaka wana. Donc merci na bino. Tanga na mama Gisèle, mais babi tomate, kasha tomate mpe ezalaka bien. Kasha tomate, hein? Kasha tomate babi ezalaka bien. Tolobela yango nanu, mama Gisèle. Soki okasa tomate yango, nabaka ngo wana mpona nabakaka te, nabaka ngo wapi? Nayebi so mpe eke naza moke makasi, nakobaka ngo wapi? Nga nabakaka te. Mwasi asinia obaka mpona Wana mosapi. Mosapi asuka naobaka mai mosusu bakosala. Mais ezalaka kaki ye moko. Ya solo. Kote osalaka ezala fier, ata oyo okosala oyo, mais oyo asuka kote oyo esala mwa bien. Babi Christian Bokole na kati ya Brésil asoulevaki mwa eloko moko boye wana, abike masanga mpe babike masanga mpe ebebisaka kuna. Mama mama gi nayebi te, ifo kosukolaka mai ebele na se trois fois par jour, donc fo sukola mbala misato. Ema Gisele babi babi mingimingi nde babi mosapi oyo. Ma Gisele abi ye kaka mosapi oyo, yango nde ezalaka bien. Neti tomonaka mpe to mosusu mibali ya poto alongwe na poto, mama na apesaki mpona bakisi oyo bajeunes mpe baza kobaka, bamama aya bakisi oyo bamama bazobaka mpona bapapa. Tolanda nano mama na mpe tokozonga na émission. Ngai nabeli, nabeli bolingo mama, ngai nalangwe lisusu lamulwe. Ngai nalapaki ndai mokolo nabalaki, nakozwa lisusu te bacrises ya l'amour. Na prêter serment epai ya mama, bolingo nazwi ye nde mobesu mwanango. Yango ezali mpona basi. Oyo importance yango ezali epesaka basi sentiment. Sentiment ya kosala rapport sexuel. Ah. À part yango, eza ya kisi mosusu oyo esalaka mwasi asepelisa papa? Eza yango nyonso, ezaka babiloko ya sentiment, surtout bonbon oyo olie na monoko, sentiment eleki kuna. Olie na monoko, sentiment eleki kuna na se. Po à part yango, tokoza si na kisi nini? À part yango, oyo kaka bien, sukali sukali. Donc oyo eza sukali sukali, donc soki olia yango, donc olia yango na monoko kuna, papa sepeli. Okobaka mwata na se. Donc okoki kobaka yango mpe na se. Donc oyo eza sukali sukali, soki otia yango na monoko, okoki mpe kobaka yango na se, donc papa kuna akufi. Oyo nde eza elengelengi, bombo, donc batiaka yango mpe na monoko, ale kuna na se eyesala mosala na yango. Donc etekama makasi, donc bajeunes mpe baosepela nango makasi. Bino mo bomoni, oyo ezali nde mama alobiki abi esalaka bien. So otiango na monoko, okoki mpe kobaka yango, mais oyo batia yango kala monoko, so otiango na monoko kuna, sentiment fort ebomi papa, donc papa akokende sur place mosusu te, donc akangami, donc omeki okangami. Donc à cause ya babiloko oyo esalaka bien kwa na nzoto ya mwasi, ndenge mama alobi. Et puis bajeunes mpe ebele baleka a mpona kosomba yango mpo bagarder mabala na bango. Donc eza yango mabe te, mama? Eza mabe te. Eza mabe te. Mama alobi eza yango mabe te, eza yango na inconvénient moko te, mpo bato ebele bayaka bango kosomba yango mpe bazwa barésultat bien. Yango bayakayaka na bango yango mpe bango bacontinuer na bango koteka yango. Donc eza mpenza bongo, elengelenge yango, yango na babombo yango, kotala yango, yango oyo mpenza, yango oyo, yango oyo epesa ngai nga moko na misombelaka déjà. Si déjà ntango mosala déjà kobanda, ezali kozala na poko obe na heure nini, yo déjà omibongami, donc ozano déjà sukali yango oyo. Oyo eza ya kobaka na se po mpe okoki mpe kotia yango na monoko oyo, oyo to mpe kotia yango na monoko, donc esalaka bien, donc papa kosepela na ye. Donc na biloko oyo nabandiki, bino nyonso bomoni yango quoi. Donc merci mama, tosepeli mingi na ndenge oyo ya bainconvénient. Touti kota mama ya biso, mama ya biso na moto abiki babiloko wana eza ngo na bainconvénient te, eza nango bien. Nayebi te sur place wana tokoki koloba nini, siko topesa nani raison, munganga to mama oyo atitekaka bakisa boko? Bon, so toke tozongi, so topusana mingi na raison, po bamama na biso kutu batangaka baeske banda kobaka, bamama kutu banda osala ngo, bakonse biso tosalaka te. Osala boye, gumbama, zonsa boye te. Ye aye kaka, alali na ye tout droit, ebembe alali na ye, panti makolo ne basali ye makolo moko. Mais biso sikoyo ekoma tya nanu boye, o sala lokola ozobuka ndumba, ogunzami, otya likolo na mire, otya likolo na lipeki na nga. Biso kutu tosala baproposition makasi ya mabende. Bamama biso banda kobaka te, siko biso kobaka kwana bafanda mabala na bango ti lelo, oyoka o 30 ans de mariage mosusu elangi ti na kati akomi lokula likolo kobaka na auluwa. Yoka Stade des Martyrs, nzunga mafami o makambo oluki yango wana. Me papa okende babinino libanda baolambela. Walambele te yo. Mai balingi nango makambo kobaka neti mama Mosizo, mama Mosizo ye elengi ntina kati, mobali azali awa te, mais mama kobakabaka alingi na ye yango te. Soki nabaki, aye, nabakeli ye, asali alaka, soki atuka mpona mbongo, nabengisaka atikala. Siko ntango okende, et puis namelaki kotianga na mwa lolemo eya mwa sucre. En tout cas eza mwa sukali, mais eza mwa sukali. Donc sukali babiso ozotia na monoko kuna mpe eza ya koyinda. Donc yo papa, ntango okoya omeko, ozosundoli mwasi. Ozalaka na mungu. Kasi te bapapa yango na obala bapapa. Ntango yo osundola mwasi na yo, siko mokolo yo kozwa okwati mwasi na wana poto, ozobengisi kuna, siko kuna elengelenge eza te, aosuka wapi? Akotuna ngulu babi libuluma nzengele. Wumela, wumela bisika ozali. Kobaka eza mabe. Kwanza tolo bien, soki olati sous-vêtement no bien, akolata soki otie linge na yo na se, otie na se protège, obenga otie na se. Protège. Otie slip na bien, sili nango, osutien mpe kitoko, afe na sili, obimi, okei. Bon, basi eza mpe napesa mbote. Oui, ça ne dérange pas. Napesi ya na ngai mpenza, mwana papa na nga, mwana mama na nga, George Bumbwa, bambote ebele na France. Yo mpenza ya ngai, ya na ngai, ya famille, ya libota moko. Napesi Christian Onyenze mbote, Gasi Onyenze, Alexi Onyenze, ye moko mobala libala, Patrik Mukenzi wa Mukenzi, umela papa de midi, ezalaka bon, babarika ebele. Ah, merci beaucoup, maman Magui. Tokomokende na suka émission na biso. Nayebi te, mwa conseil par rapport à makambo oyo nyonso touti kolobela awa, conseil na yo ezali okoki kopesa bamama oyo babakaka bakaka kuna, oyo babakaka bakaka na liboka, mpo soki nzete eye motu te ya kokuta bango, baza kokangama, nzoka esi batoboka, babeta na baekipe ya minene, conseil mpe eza nini? Mpona conseil napesi bamama, batika kobaka. Bamoni docteur alobi kobaka eza mabe. Mwasi ifo ozalaka prêt ntango nyonso, ifo ozalaka soin na makambo nyonso, banda likolo ntina se. Mwasi atambola toujours propre, otosoteka kozalaka rendez-vous mo nakenda mobali te. Mwasi chaque jour azalaka propre, tosokana saka ya bien, soutien ya bien te, ote slip ya se, wana otamboli normal. Wana teke basi babwakaka, batika makambo kobaka, eza mabe. Nate napesi mbote na ya nanga Nadia Masakili na Londres, mama nanga Neneti Ngalula, napesi Gastin Onyenze, Christian Onyenze, naposi mpe Paul Bashako na France, bambote. Babi Christian Onyenge, biso oza mpenza, bambote ebele, bambote ebele. Donc na bafani na biso nyonso, bato nyonso balingaka Niclex Botamba mwana mongo, napesi bino bambote ebele. Bafani nanga nyonso, bato nyonso balingaka po eza na baémission moko ya somo, baémission oyo elobaka bavérité, bombaka eloko te. Babi mama Nicole Danzeza, babi wumela place ozali. Nakosi ete babi Jean Paul, Jean Paul na Allemagne, bambote ebele place ozali. Babi bozalazalaka wana kua. Babi Martin Makasi, mobali ya pembe, nana koboya cordon cordon, mobali ya pembe Martin Makasi, babi nana koboya, nana koboya. Tokutani mbala nsima, donc tozala toujours branché. Libala, oh libala, eh. Libala, oh libala, oh, oh, yo, yo. Mabala tokobalaka na Kisasa, eh.